likata mukie mama na yo biso minga matozo lukaka yo nyobonga fungwa ma po munga mapea fungwa ma kitisa loboko fungwa na loboko po bonga sante na kati ya libala tango musu mobali yo zali na musutu ozana likata na poso mwasi ako sepela yo te mwasi nenga zawana azo muna yo kaka mwe osyo bala yo salisye mariage ya mbangu mbangu foka nga ye meye azo sepela na libala te po yo papo za musutu likata mukie solution na mwe zali nengo bota maki likata mukie zali maladi ne mte sara kibongo bizo tozana sutu ya mwana yebi siyo papa oyo zola ndangai oza musutu eze loko ya koyoka sonite luka monganga asunga yo bakata kayango meme na kimkolo bakata kayango musutu ango bakata yango e ateza la talo eza la talo te me bakata kayango luka obongisa likata ya mwana yo likata ya papa zwa responsabilite na likata na yo osepelisa mama na mbetu yango nene ngeo eloko na ingana yebisa ominya wana kosibana ezali elengi mezala na likata ya malamu bongisa pe libolo malamu pe kinya ekota bobota pe bana kobota ya msozo bota te ezande musutu tango zo mimisaka makili makili ezako kende kosanganaka na musutu mwaye ebima ekota momwasi nao na kati ya trompe ezalite na kati ya matrisi malamu ezalite na banze oyokingai kata musutu nalobi bien ya mbaloyo centre naturel traditionnel docteur Afonso et qu'est-ce qu'on vivre en côté je venais d'un traitement na papa Afonso na mbaye na mbaye et bandeliti soupa résistant au mien rouge et on a cité kenda apa ya papa Afonso et pa na kenda kuna ndenge na banaiko sentir suivant nzoto na ndenge zalela ki ba mukusa ya bemorai ba nini ba faiblesse ya nzoto misiko nzoto ndire changement ezokota na nzoto yeah en tout cas na confirmer que vraiment awa ipapa pa Alphonse Solisu ezali po na sali penza na nyoka mingi na pesi ndenge na ndenge ba chinois ba traiter mabe ba kende kuna mabe mbonge leki mabe mena ye na zui traitement kaka e moi solution vraiment mon ami prima yango est confirmé yango ils aient kubunga te papa na se peli ma casse pour ton moni pas de souffrir ma casse na ba de goloba to tamboli tamboli bisika nyoso to zwa ke solution te metan o te awa ipa ma pas France sans aga ka moko e mwa kaka deja na kangi zembe e semwe za ma casse kombo na nga Nelson nazalaki na maladi ya mukongo pasi hemoroide me na minute oyo na nzela papa France na komo sentir bien ma na santa papa France nazala kobela sante ezalaki vuma bien te sinesite etungisainga makasi vuma batembele na hemoroide interne na bandapi koyeba te ke vuma ezalaki hemoroide interne alors nayaki awa na centre ya papa Fonsu tesi traitement en tout cas naoki vuma malamu naoki vuma sava sans commentaire centre traditionnel natural docteur Afonso 100% naturel.